Abonne-toi chez Matika Songo TV. Chez Matika Songo TV, chaîne ya Ngouya. Adasamoni, ça fait déjà beaucoup de temps que Karine Mokonzi a publié qu'à partir de l'élo mobile, il a fiancé ce tigre. Ça fait déjà 8 mois ou 9 mois. Depuis tout ce temps-là, Marie, là, on est équipe naïe. Moutakala à Paris, on a ce qui grâce au Yangowana. Moutakala à Paris, yo jeune fille, au beau Timon au PC, comme ya Rachel. Il y a un artiste et musicien, et c'est comédien. Donc, Abibo qui déjà bien avant, né, présidente Nabango, à quelle agresse habité, n'a pas mon début. Glo Lang, il est là, Bali mon début. Pour voir mon début, selon les arropalat. Batobele, bakoma ko sala ba base, bakoma ko yako luka, baye bana, na sima ya kombo ya Karine. Na yo soit de ceux qui s'aiment qui sont au bengonan. Oh ça la émission aux autres va ndeko na yo azamona muke et tout na suka nango aux autres barake to s'abonner la chaîne pour comprendre as bebi makambo wana po bato ba s'abonner la chaîne na ye tellement ezama Karine bato ba kolinga ye tellement ezama bato balinga Karine te ba ko appuyer eloko ba ken piana ba grâce pemo ate même bon c'est qui non quand même là et la main on l'a taka ken piana pe bomba bilamba na et oh bilamba tout ba kabela na poto ken piana mona sika na ye oui que la vie c'est pour la première fois na c'est ken piana ate teinture ya rose na mutu azela ta ba mantan plus ba mantan to yaki nango ah ninga auto rappeler ka bato lelo to ça le 47 le 24 en plus le 24 après les silité lobby toyeba soki ekozala te ba ma autorité bagenda kutana Karine la Chine bagenda kutana Karine ba sola na lelo nena ba boyeba na membre na ba autorité bazana ndako ya Karine bazo sola soki pe Karine ba obalana na Feli tobeti maboko. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Chez Matika Songo TV, chaîne ya Ngouya. Chez Matika Songo TV, chaîne ya Ngouya. Matika Songo. Kasongo Matika Songo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Matika Songo TV, chaîne ya Ngouya. Matika Songo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Matika Songo, Matkas de longue date. Comment tu sais? Aïe. Bakoyanga noye tabata keto ba jaloux. Matika Songo. On a bato keto belé. Il y a des gens au balinga gite ozonga. Priya na bango Matika Songo kufa. Bato keto ba jaloux. Babi actualité à solo, makambo solo, ezongi en direct de Matika Songo. Is good bakoyanga noye ba jaloux Matika Songo. Zongi c'est l'internet. Bonjour et bonsoir chers internautes, bienvenue dans votre émission Tosola. Une émission où ils arrêtent bien Tosola. Musicien, théâtre, bateau, analyse. Aujourd'hui je suis avec Moutoumoro parmi Karine Mokonzi, donc chinois. Un chinois mon plateau, aujourd'hui c'est le 24. Nous sommes avec mariage à Karine Mokonzi. Mais toi qui sont dans le bal à Ezate. Il y a un peu de qui maintenant parmi les Chinois, il y a un moko à tout microsoane pourquoi il bala Ezate. Pour c'était prévu si la masse de fait si ça qui n'y a soit biloko patati patata mais tout la gâteau la mukaboye Ezate. Donc il y a un ami placé Fennek à me expliquer sur pourquoi mariage il y a Karine Mokonzi la baronne Ezate. Bonjour Fennek. Ouais, bonjour Adassa, bonjour Naba abonné tout batala rabiso na Matika Songo télévision. Donc nous sommes dans la poste un jour dans la chaîne Matika Songo télévision. Le roi père le l'équipe, nous sommes dans les Okita. Donc la Chine
populaire baotala ngai autorité bana membre ba charge ba défenseur bayebi ke de câble ya Karine Mokonzi Maramutu na lobaka et oui t'avais pas moko mami donc merci na mon vieux Adida Keseloué monté en Clara l'inspecteur Miguel Mbongo maman Merfi Kembo Joe Mangala bambote na mon vieux Joe Mangala ba tout balinga ngai maman Adina salon Bercy bambote na yo quoi da sala za pena pona yo to panza teke quoi to pona teke kaka nengo lobi wana nde su libala eza sutata yo moko libala adasa omoni Congolais linga muninga ne Congolais te Congolais aza jaloux Congolais ala toujours ndoki omoni Bible lobi 1 plus 1 soki sangane sali moko donc moko na moko soki sangane sali moko mais est-ce que Satan linga bongo te Satan chez ya linga pena moko na moko so basangisi yango esala 0 omoni lelo le 24 toza journée oyo ifaki biso to fêter wana Kinshasa na Paris Karine Mokonzi la Chine na famille biologique ya Karine balinga tonga to vanda lelo et vu ya pandémie ya coronavirus oyo ezoboma ezotalate gouvernement français bavandi bazo la patrouille de 18h jusqu'à l'aube et nous les Africains toyebi ke biso wa mariage na biso to lingaka eleka na ba heure moko ba 21h na ba heure crise si to l'aube donc c'est pour cela biso famille internet à Karine famille biologique il y a Tigre Noir famille il y a Karine Mokonzi to vandi to lobi te au lieu de fêter na moi parce que na Europe bat bakendaka bakayo et tout to reporter jour ne yango na yango to reporter jour mais esali ba polémique na internet bat mususu Karine kuto to ekomona na ndeko ba ekobima et tout mais biso to di date na biso to refêter date na biso to refêter quoi donc c'est ça ngai na moi c'est comme si au bon mille vérité ça on a testé la fenêtre to ke malembe vérité va que non famille ya Tigre balobi que non Karine Mokonzi aza mukolo ya mobali mobali ana 23 ans Karine na mukolo ya on balingi libala wana mais adasa ko yena balokuta mo adasa mama kambo adasa mo to boye to yebi presque chez nous les chrétiens même ici et pas ba toke na poto kuna bato basuna Karine mingi baza ba chrétien on comprendre omoni lelo ndeto ekomona ke ba voice comme kobima o Karine Mokonzi yango na lobaki likama ba chrétien na Bible verset nini oyo ekoma ke mobali na mwasi soki mwasi aleki mobali na âge moye baba na ezate soki mwasi aza plus âgé que mobali moye baba na ezate to mona verset wana te yango to mona ba musulman to babali saka mwana bango soki déjà commis na âge ya puberté et lelo Karine Mokonzi Feli azala mukolo ya Karine azala leki ya Karine bolingo ki para acheter na bolingo za na acheter ne na yango toza koloba tolali tolamoki tomona ba réseaux sociaux soi-disant ngana benge soi-disant peut écrire dans soki miate Marie la moka apparemment il y a maki grâce Miss la sexy il y a maki balobi lelo ne ba ko za bilamba ni le 24 jours en mariage mais on ne ba ko nous année bilamba ya Karine Mokonzi ko ba bimisa donc Karine abali non te mais c'est qui n'a qui déjà dans mobile na mais adasa moni ça fait déjà beaucoup de temps banda Karine Mokonzi a publié que à partir lelo mobile nanga fiancé nanga c'est Tigre ça fait déjà 8 mois ou bien 9 mois yango depuis tout ce temps là Marie là on est équipe naé mutakala ya Paris wana soki grâce soki na nyango wana tala mutakala Paris oyo yo jeune fille oboti mwana opesi kombo ya Rachel mais Rachel to yebiango la Bible Rachel te to boyi te biblique mais Rachel to mona kango erinaka ba ne 70 80 erinaka na ba ne 90 mais to ko bina ba 2000 ans na 21e siècle ezalaki te basangani bango to ko Karine ye akokisi mal ba gloire olangi grâce mi quoi personne grâce nani mutakala Paris non ya le bakini na 2020 il faut biso tout ba chroniquer sto bota or que to yebi que soki mwasi aboti sana bala ye ezada ko sente yango to mona ki mama na Rachel wana grâce la ngubu déjà akenda ki ba senta ki ye dans chroniqueuse nous dansa
oyo akenda kobota na artiste ya musicien wana soki comédien mais show soki nini yango wana ye wana donc abibotelaki déjà bien avant nde présidente na bango ake na Grèce abi te nazwa ata mondibu bilo olangi lelo abali mondibu kovoa mondibu ndenge azaka te ye selon eza kobala te ndenge amoni Karine akobala ye siko ake basente abenga olipala basente kilo olangi nazongi na affaire ya Karine mokonzi soi-disant ndeko bazoba soki ndeko ya Tigre aleki na bémission bien sûr soki adefendaki ndeko ne ou pas toyebi te alobaki te mariage ekozala oyo ozala te ima alobaki ayebi te le jour mais soki otala ndeko wana mwasi soki ota bémission na ye à chaque fois soki aoloba Karine na mwana biso Feli Karine aza mokolo Feli aza kaka na 23 ans Karine aza na 35 ans boyeboye na suka nango azolobaka nini abonnez-vous na chaîne na ngai Intel selon biso parce que ça va mususu babenga bata mayele mususu atanga te mais o bato beba mikumisa ki onga natanga naza licencié mais soki ozongisi na makambo simomona ki ando kende classe ane licencié te mais ando kende classe aza pe diplôme aza pe diplôme akoma pe da licencié mais ando kende classe loko bandeko wana ya mwasi wana na suka nango aza koloba ke bosabone na chaîne nanga to comprendre bato ebele bakoma kosala babase bakoma koya koluka bayebana na nsima ya nkombo ya Karine na yo swadi soki semeki so tokobengo nani osala émission ozoloba mpo na ndeko na yo aza mwana moke eto na suka nango ozolobaka ke tosabone na chaîne tocomprendre azobi makambo wana mpo bato basabone na chaîne na ye tellement eza mamba Karine bato bakolinga ye tellement eza bato balingaka Karine te bakoapuye eloko baken piana bagrâce te mo mais grâce te ken piana alingaka Karine te biso toyebi avaki etirki alingaka te maye atelemeli libala wana te tu vois les problèmes mais ken piana aye te malikama libala alobi na eloko te tu vois non mais pourquoi bamanike baoloba mais pourquoi bamalika baoloba pourquoi bagrâce te mo baoloba donc on comprend yango yende leader na bango ti beni fo za koto quoi donc yende leader na bango quoi et donc yende leader na bango sim da pesa bango ba sujet to lobela boy Karine mokonzi mo alobi na la Chine nazo ka bato bazo benganga mami mutema mami libala ezate mami mais moko za très à l'aise mais le en live na ye adasa non ada très à l'aise alobi oui bien sûr mana mutema na ye moko za sûr neti ngala comprendre que ana à l'aise na ndenge lobi ke yo moko ko to yoki na bien te yo muto tongisa ko na mana yo adasa super na yo mais sac o bomona oyo eza na bilamba elingaki latama lelo donc na ndenge osakana te ndenge na kinisa zini kumbi na elamba ndenge na kinisa muna na elamba ndenge na kinisa bameriam tonton play nde namoni epela yaki mabe ya kosakana te tala kaka nga super na ngai parce que tobwaki nini uniforme eza ya super nga siko natongisaki elamba ba superman mpona ya likolo donc nayebisa deja faramu Karine bokima te nayebisa deja arma soki nayebi bokima te mpona oya likolo olela kota na porte nga na okita te payela mopepe likolo en tout cas babiki po forme oyo elingi elatama lelo na ndenge ya kosakana te balobi elamba elingi elatama ya kosakana te en plus elingi na chande 3 fois mais na yango balobi elamba epolaka te nazongisi yango na se elamba epolaka te elamba na olataka keni piana pe abombaka bilamba na ye te bilamba tu bakabela na poto keni piana namona esika na ye oyebi ke na vie c'est pour la première fois namona sika ya keni piana atie teinture ya rose na mutu azolata bamantan en plus bamantan to ayaki nango awa atie kolata yango te mais tazolata yango eyaka te tonton play alata yango te selon climat na biso awa nde emona kolata yango te donc parce que ken piana aza kala ya kosakana te ngai aza kala ya kosakana te na yango biso famille ya Karine yango yo ken piana ozobeta se tolingaki ete ana turki sikozi mais bilamba mpe ezali oke turki eloko te ana mboka elamba mais akoka masolo aforme te ocomprendre sikoyo turki akena nani akena bina panier akena bina panier donc bina panier amemi Turquie
tellement amoni il faut on respecter ngana réaliste omoni Ken Piana akendaka ne pour ça 7 jours azongi na église moko boye bakabeli ye mutuka soit disant pasteur akabe mutuka 3000 et ba 35 000 dollars elle okuta Ken Piana la vérité que mbongo wana za mbongo afingu na fimbu azobanga mpo mbanikia kolongo yo pasteur bomba opesa mutu asa bonga kenda bapoto en plus église wana équipe kaka ke bato babonga église wana balobi après Ken Piana baopesa bibi kapinga o ma mission baopesa Roger Ngando na ebele ya bato bazaka na église wana pasteur ebele bango bazangi bandako kolala ebele bafrère bazola na église likolo bazangi place kotia mutu apesa bango bango bagarantie ata $500 par chacun et ça bango bien okopesa Ken Piana na biso banga nzambe amuninga na ota pe soki olobi vérité te place caroline euti soki olobi vérité te place caroline euti nzambe ko frapper aucun tika kombo nzambe ko to église de pesinga loba vérité na yango na pesi pasteur wana défi akabelanga ta IST potonzima adasa poto sikono donzimite potonzima ke Ken Piana bakabele car na église pasteur wana apesanga ta Mac X ata fuga ya cop na robin namba 305 ba 3500 na robin namba 4000 on comprend eza lokuta ngala onzima ke bakabele Ken Piana kaso ngala jota ya occasion ata car moko sala nango ata monteur nango eza bien ti ata cage la 1800 pasteur apesinga wala na onzima donc c'est ça mais est-ce que osonga na question lobi que le 24 bakende ko bimisa kari na ndako tana kari nano elombe ya mwasi bongo nana ngo akotele maso wana kari non baninga ne ba chroniqueuse balobi non to ke no bimisa ofika libala ezate to ke ta ko bimisa bilama na ye libanda azongi sika zo kovanda balinga ba chroniqueuse adasa na dit que la question ça yo ba réponse à ngai quoi donc kobote na émission te émission ça yo na nga to rappeler ka bato lelo to le 47 le 24 en plus le 24 après une silité lobby toyeba soki ekozala te bama autorité bagenda kutana Karine la Chine bagenda kutana Karine basola na lelo nena baboye bana membre na bama autorité bazana ndako Karine bazosolola soki pe Karine baobalana na Feli tobeti maboko soki bakobalana te topesa tozongiselaka nzambe lokumu parce que Karine Mokonzi akozala chroniqueuse ya liboso te akozala mpe mwasi ya liboso te oyo balingaki babala ye ke bachange mobali mosusu aboyi na ye na sepeli naza na joie parce que Karine Mokonzi esalami te kende ezalaka ke boza na kati ya salle ou soit baa na kati ya église pasteur aotuna nani yango asepeli te na libala oyo atombola mosapi la na ngai namona famille soit disant cousine ya Tigre wana na ngai namona grâce oyo soki mustakala wana na marilo soki tenge tomona batemisa misapi mais lokola nanu tokomi na mérite lokola au début kutu sale kuna toke te donc c'est la fin du monde te Karine c'est pas la fin du monde, la vie continue soki Tigre Feli azalaki mobali oyo nzambe atindaki Karine Dieu merci mais soki pe ayaki na kaka mpona succès soki Tigre Noir ayaki na kaka mpona succès bayeba ye ndenge bayeba badondi ndenge bayeba banani bacentimètre ndenge bayeba bagezi mawe te donc soki baye po basala bango bapromotion baya balobaka na bien avant mais soki ekomi ke adasa lelo balobi ke Feli aza na 23 ans sikoyo ngai nde naza boye le chef le 28 oyo nga mpe naopesa age na nga ya internet parce que tokóma lokwa bajoueur bachroniqueur na bachroniqueuse bakóma lokwa bajoueur tokóma na age ya bale ndenge bajoueur bana ba age ya bale biso mpe tokóma na ba age ya net nga sikoyo nayebi ke Feli lokwa aza na 23 ans ngai mpe na age ya net na 16 ans parce que le 28 oyo eza jour anniversaire na nga le 28 octobre nga mpe nakokisa 16 ans na ndenge age ya bale tonton plein chinois nayebi te mpe soki azala na 17 ans sikoyo talama 9 fois zini talama 9 fois pembe ndenge ebima zini akozala na age nini na age ya internet akozala na 18 ans sikoyo Feli azalaka mokolo na biso donc miya na 23 ans azalaka mokolo
balobaki feli aza mwana mokie na balobaki aza na 23 ans biso mpe tana kopesa ba age sur internet neti ngani na omona oboye okoyoka ba 14 ans na age internet adasa talanga mineur wana mineur adasa donc nde ozala boye okoyoka na ba 14 ans nde na omona elongi nao na yango biso bana mikie feli aka mokolo na biso wana 23 ans ngana nakokisi 20 ans te naza na internet na la 20 ans te la Chine bama autorité bakeba parce que jusqu'à présent tu respecter bof Félix Tigre Noir mais ceux qui mbilinga ye danger mbilinga wana to comme on peut tout nango sikoyo okoki expliquer biso moke parce que toi tu fais partie de la Chine problème ni ezosa avec Karim Mokonzi asala mpe na baennemi ebele baennemi mpe eza mpe bacollègue na ye bachroniqueur na bachroniqueuse ikompre meme libala ezalaka mwa eloko mwa baesengo olie bato basepela libala na ye me bato bakomi nasi kokritike bato kokota ti na famille eza mpe na chroniqueuse moko aza awa boye yo moko mpo yebi komone bien ye mpe akenda ti na famille ya mobali wana mpona koloba makambo ya libala wana omoni aza na baennemi ebele toza bato te papa tozanga biomona eleki niveau eza polémique internet ya Karine ezalaka nango à l'époque eza barando o Karine parce que omoni moto avuaka moto alobaka ke mabe na nga alobi ke areconnaître ke nasalaki mabe na s'excuse neti omo lelo héritier bisi désolé en Italie te naza moto mabe nabimisa bavideo ya sextap eto nasenga pardon Karine Mokonzi asenga pardon abi oyo tu ayebi ke naza likambo na ye nasengi baexcuse soki nablesaki moto nasengi baexcuse naza so na posa na rancune na Karine te nde biso to négligeable ba conflit à Karine te to zalango jusqu'à la fin la chroniqueuse oyo ti koloba nani kipekapeka alias Cynthia Kapashi mwasi ya Pasteur John kasi kombo na yango wana Cynthia Kapashi ezalaka kombo moko bango bengana surnom oyo bapesa ye Cynthia Kapashi ya surnom mais vrai nom na ezalaka kipekapeka oyo mwasi ya Pasteur John oyo asenga biso ba $15 mpo basala na émission nzo wana mbongo wana oyo bana alimete Pasteur John azala na mwasi te mwasi nde Cynthia mais bato tu bayebi ba $15 Pasteur John asenga biso siko biso mpo nasenga so ba $15 Cynthia ezalaka ofele biso avant tosala émission Pasteur John ezalaka $15 mais Cynthia ezalaka ofele elakisi ke bor na ye donc amati ayambo ekoma $20 donc nyonso wana bambongo wana akangisa yango mpo ya kobala Cynthia yango sikoyo omoni bafe ebele internet tellement babalaka te bakokomatre toujours mariage ya Karine na yango na matika songo télévision liboso na yo adasa naopesa Karine conseil étant que ndeko étant que confrère étant que mwana na ye nakoloba na Karine asalaka biso mingi basurprise atikaka kobimisaka bavie privé na ye na internet bomba pena père tomiko kolakisa mwa père adasa bomio kotanga pe kombo te parce que des fois te internet kaya boye donc mais yango Karine abombaka bamakambo nini mosusu Karine bazolia na tigre na internet Karine azolamba na internet Karine bazomela secret na tigre na internet cette fois-ci na raposa Karine même si date oyo totie ya mariage ya tour oyo tokolinga te ezala publier bato tu bayeba lokola Karine atika babiloko wana avandi mpena boyo eza na bato tu te bakommentara pa Karine oyo bakommentaka bavideo ya Karine oyo bakommentaka na page ya Karine eza te motu tu nde alingaka ye ebela bachinois ebela bana membre ebele ya bacharge badéfenseur balingaka Karine te ntango moto azosala mabe ntango moto asala eloko moko boye ememeli mabe il faut conseil il faut boconseillare eza noke nyonso Karine asalaka boyoka maboko ntango mosusu mpe Karine asali mabe obengi ye mami koto koloba lisusu boye te mami mais bango bazala wana chaque fois Karine aposte tigre maboko Karine apesi date ya mariage maboko Karine asali boye maboko Karine apesi na ndenge elamba kolata la jour à libala maboko na yango ngana opesa Karine Mokonzi amibombaka parce que la minute où Karine azana ba ennemi que plus que ba ami ba ennemi baleki ebele que plus que ba ami donc asa pena attention na bato tout o ba approchaka ye parce que na oyebisa Karine parce que toyo abungisa Karine elo ninga na omona tonton plein ebite so na kosa
Karine soki to continuer boye Karine to ya ozanga to ya ozanga Karine akepeka boye po muta kende eza nango le moins facile ka geste mo ko le kapé ake yango ami batela na ba propos na ye ami batela na ba intimité et non que ale baka nyonso na télé donc soki tigre ba na Karine le 24 ngai blamba na ngai tulit le 24 to pas bien mila télé ngai blamba na ngai tulit avec bazara makasi to place ati bazara ngai blamba tulit donc j'avais un temps plein là tu t'as le temps plein le temps plein dans la bazara na c'est donc et loko ken pena rosa na ngote le wala tyo auta poto aya na ngote ezaka bilamba ba pesa même na bana kitambo ya profiter à la ton na poto donc ba obeke bilamba eza ifagela tamalelo net na zone lamba ya kosakana te mais bilamba langa même si etuli eza yango fin du monde te la vie continue lobi nzamba kobatela biso tokomona so journée Karine Mokonzi tigre aleki mibali tute tigre aleki mibali tute ya mokili mama donc aleki te tigre nda soki esi mibali te ya bapaki tigre aleki mibali tute na otore mabende eza kuna bato batorama mabende eza na bato ebele batorama mabende baleki donc na yango soki bakobalana oyo bakobalana te biso tokonosaka lokumu epai ya nzambe mpe Karine akozwaka un jour mobali oyo nzambe atindela ye biso toza wana mpona kosoutenir Karine Mokonzi toza jusqu'à la fin. Ok, tellement tokomi na suka maintenant conseil nini ya suka vraiment place au suka soki famille ya tigre ba réagir mabe vis-à-vis ya Karine Mokonzi réaction bino ba chinois réaction na biso ezala nango normal mais so ba mabe biso pe toya mabe soki pe mère wana nga sa ba vidéo pour la chaîne na comme ba vie asala na ndenge malamu donc Karine Mokonzi est toulate Karine a toulate Karine aza moi kitoko un jour mobile na la Chine tout soutenir Karine ba prière tout soutenir ye moralement physiquement na ba appel et ça va moi vrai donc ce n'est pas la fin du monde ce qui peut mariage le roi le exact là nous pour prolonger jour et vous ça n'en peut même sur janvier décembre mais ce qui est ça la manzamba za le consulter ça maté donc état bango mon vieux a dit que c'est lui moteur ma Clara maman dit dans salon Bex na kata London maman a été féminine les femmes monitaires internationales Natacha Maria Foala depuis la France maman tena boni masango ya lolo masibu donc le chef Enek Mokonzi nazali ki wana liboso ya Dassa en tout cas na sepeli émission kitoko na ebité ceux qui ont été facile parce que na mona ba question eza lokola ba fi ba sara na TV5 donc la linga le kalamatika songo ezaka lokola na TV5 na fali o aleka na TV5 na journal d'Afrique na ya Gezma weto aleka na innocent o aleka ngana bango to ndenge moko pona zaki liboso ya TV5 na mona ngo chaîne na matite mais na mona na zaki liboso ya chroniqueuse ya TV5 en tout cas merci na yo pour attendre mon personnel les canamatiques sur la télévision. Ok, merci beaucoup à mon caméraman à Coco Dema, aussi merci à Luc Amour depuis la France, Botebele, Barbie la patronne, Fanny Touma, Bertina Massatonika depuis la France, un grand merci. À la prochaine, merci. Abonne-toi chez Matika Songo TV, chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya. Chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya. Matika Songo Kasongo Matika Songo bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel, la lame qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Quand même tu sais. Aïe. Bakoyanga noa eta bato aketo ba jaloux. Matika Songo. Wana bato aketo belé. Il y a des gens au balingaki te ozonga. Priya na bango Matika Songo akufa. Bato aketo ba jaloux. Babi actualité ya solo, makambo ya solo,
ezongi en direct de Matika Songo. Is good bakoyanga noye ba jaloux Matika Songo. Zongi se lengi na internet